Mbote bandeko balandi ya émission na biso ya kitoko obomeka omesala kolanda na ba chaîne na biso partenaire ebele auto salaka de sarabino que biso kita toujours na source poto bimisa boba information vraie et vérifiable. Ndelelo libako betele biso susu tukuteli bona ndeko ndombele moko ya ba analyste auto misala koyama bango mbalo mbala so toza likambo mituna ezolekela biso na côté culturel, na côté musique, côté religion, côté politique. Toyaka mingi pa na bango po bango ba maîtriser mo makambango. Nde yango toza mona mbuta ndombele o to koyamba ye. Mbote ndeko. Mbote ndeko nanga bonganya mbote pena bandeko yonso ba djibongo libaku ya kolanda biso mokolo mwalela. Boni santé. Ah na kati ya tumbaki mezali penza. Ki mezali penda poto moni santé ovimbi pena bilo ozola mikolo. Tolobaka monene ze synonyme ya bonne santé te. Ndako ya monene ze synonyme lipamboli te. Donc moto moso akoza la monene mazena nzala ze ko souffrir azena makambo ebele. Donc botala kimia na biso na mosonité ngeta matondo. Poto moni pena changement régime oya Kabileki régime ya Sekei ya Félix to moni pena bufungwami santé fungwami et puis na modèle ya okate la suki échanger. Nyonso ne kozala nini? Na ebite soko kokata kokulula suki kokeza la pe synonyme ya bonne vie po tango moso za kabena matanga nde bakokokolo ko moto suki na monite soko président Félix Tshisekedi adjoi e bonga lelo ngai na kokata kolokolo po nini teze tango mosusu erreur ya coiffeur nde ya asalio moni wana vraiment ezete na makambo ya mboka. Mais kasi to menga peko lobela mametali xénophobie. Afrique mobimba toza biso nyonso bayindo. Or to bundaka biso nyonso bayindo to zongela ki bomoko na biso ne to salaki. Mais kasi kuna na mboka ya Afrique du Sud ba ko boma biso. Balingi biso te. Etake ne Congo, etake moyindo. Message ni relancer na bayo bazolanda surtout na ba sud africain. Matondo ndeko na ngai bongania soko na koloba eloko moko na bandeko na bino basusu bapanzi sango bayambaki biso tolobaki Nelson Mandela a échoué na mission na ye. Ah bon? Ouais. Nelson Mandela oyo bakangaka kendaka boloko na oya bimaka bazalaka ba Nelson Mandela mibale. Nelson Mandela oyo akotaka ye wana molobeli ya baindo ye wana molobeli ya ba sud africain. Mais Nelson Mandela oyo ya bibaka ye wana komaka marionnette ya mondele ye wana komaka molobeli ya mindele. Soko lelo na Afrique du Sud bakoboma ba Nigérian, bakoboma ba Nigérien, bakoboma ba Zambien, ba Zimbabwéen, ba Congolais, ba Angolais. Justement pour Nelson Mandela a combattu na lite na jusqu'au bout. Boni indien, libanais, ba français, ba anglais basé ko circuler librement en Afrique du Sud. Oyo bango ba bengi étranger, oyo ba kokani na yeba, oyo ba sungaka bango na période d'apartheid. Mais c'est regrettable. Yango toze ko ebisa bandeko baindo, sans Fumu Kimbangu l'Afrique ne s'en sortira pas. Pour avec Fumu Kimbangu ndeko yeba, korbo akozwaka mwana ya korbo te po alesa bana na ye. Akotika zala ya korbo ayei koluka bana ya soso. Lion soko alingi ali akozwa mwana ya léopard te. Banyama ya kanda bakolia na kati entre bango. Akokenda koluka mbolo ko po alia. Tozala mayele po bato wana loposo pembe. Ata biso tokokufa ba million. Bazé na susita. Tango telelo ba sud africain bazé ko tumba tala ndenge ba bomeli ba indo. Bazé ko tia moto, bazé ko bwaka likolo soko ya ba 10e niveau. Sika Mandela zeko loba mission na biso telelo na Afrique zeko koba. Po bayaka na mission be moko. Principe de base na bango diviser pour mieux régner. Bakaboli ba indo lelo maître na Afrique du Sud nani loposo pembe économie politique na bango ezeko tambola na nani na loposo pembe. Mais malamu na bango ba sacrifier, malamu na bango ba isoler ba indo ba silisa bango valeur. Donc c'est regrettable. Mais na bandeko ba congolais oyo ezeko leka na Afrique du Sud
epesa bango mayele po mondele nda bata misima nango. Mondele nda bata misima no kasi passe ça linga po mondele asali ba minde na kata mboko yo. Tozala ba souvenir musu ya malamu. Mais kasi biso uto kala mondele sa kenda mais biso to konana kaka mindele. Basa na bikaka mindele. Mindele baza na mboko ote. Pourquoi to continuer ko baka ko konana kaka mindele parce pays moko te na kati ya Afrique baza konolikona. Baza colonisé. Biso nous avons indépendance na biso nous avons indépendant. Pourquoi kaka mindele utaka lesi ba kenda. To ko pumo na mapapu na biso mo te kaka konana mindele vraiment. Omoni mondele tango yaka asalaka deux sortes ya esclaves. Esclave ya champ na esclave ya ndako babengaki ba nègre de la maison. Esclave ya ndako nègre ya maison ye wana mondela lingaki a reproduire exactement oyo ya lingi. Nègre wana ye wana koma kolata kilota lati chaussette lokwa mondele aye kolia na fourchette. Ye wana mondela zaki kopesa ordre akanga sikawa ndeko na ye esclave ya champ akata ye maboko. Bango wana bazaki komibenga bakalaka to na kota na bango ba évoluer. Lelo toze na problème wana mondela yebaki soko installé nègre moko ya ndako capable de reproduire exactement o yalingi ata ya zete a coexister. Yango lelo toze ko mona ba nègre ya ndako ba esclave ya ndako bango wana bazé ko continuer œuvre ya loposo pembe. Bango wana ba komona ka bandeko na bango ba yindo ba esclave ndenge salaki na époque ba nègre ya ndako basalaka epa ya bamindele soko bazongi na quartier na ba citadin pa ba citadin bazé ko mona bango ba esclave mondele aboma na mobeko banani ba exécuta mobeko ba esclave ya ndako tango lobi mondele akenda bamboka yo besoin indépendance soko réellement ba pesaka bamboka na biso indépendance nde baboma mbuta lumumba te nde sécession katangeze salamaka te nde sécession kasaine salamaka te nde baboma Muze Kabila te nde baboma Kadhafi te mpo nini bakosi kopesa biso ba indépendance kutu tokoloba ba indépendance ya Félix Ezeba morne basalaka anniversaire ya morne te to bandai kozila bana ba indépendance bana oyo bakosunga biso bana oyo tokotambola na bango elongo bana oyo tokosala na bango malamu mais la grande surprise bana ngo babotama ba morne donc tokozila lisusu eloko te na morne faut luka bana mosusu raison pour laquelle tango yonso toze ko sosolisa bato koloba na bango loposo pemba hypothéka indépendance na biso objectif et indépendance ezalaki nini to misale la biso toze na biango posa bana batanga na bankota na biso tozala na bambongo na biso tozala na barome na biso tosala politique na biso ndenge tolingi mais lelo politique na biso ezali dirigé na loposo pembe bomona ki awa lokola nano bayokanaki bien te na président Félix Tshisekedi batikala kondima élection na ite iya yi tricherie lokola bango tango yonso loposo pembe a utiliser l'église catholique lokola pion na bango ba pistonaka ba bandaki vérité des urnes mais tango kaka président Félix Tshisekedi a sali voyage moko na Belgique mbala moko balobi l'élection salaki légal et puis les kaki na kimia telelo poto salelo ko moko na Félika faut aval faut autorisation ou na loposo pembe ba minero na biso moko toze ba bénéficiaire na ngote raison pour laquelle toze ba pays pauvre telelo ba kotindela ka biso ba souverainement ya tombola soko tozalaki réellement ba indépendant politique na biso tokotambusa ngo ndenge tolingi ba mboka na biso monnaie na biso telelo Afrique eze ko lia franc CFA intérêt ya ba français bongo yoko ba zone CFA wana ba zé indépendant te tosenga kana bino ba pandisango tosala kaka te mission ya bebelo libanda tosala kaka te beba émission oyo soko lingi moto koma pakasa mwasi moko azeko komisa bato sima soko ya bibende azeko komisa bato tololo kwa ba momboa te tosala ba émission oyo ko éduquer bato peuple congolais peuple africain bukin tamolai bato na bité soko YouTube basala yango po ya ba africain pour na tango na zeko tala ba chaîne ya ba indo sur YouTube na ebité bango moko mindelo bazé même na connexion internet permanent bazé na ba chaîne na YouTube soko pe bakola ki sa vie ya poto ba filtraka bazalaka na érosion bazalaka na ba côté pe ya solo ba bwaka soko ba zongo soko ba nini mais wana totalaka te totalaka kaka partie positive ya mindele mais biswawa bolingi kaka siko eze ya kobeba
mondele moto ayibaki kwanga moto ayibaki likayabu wana nde makambo ya ntina po mondele asalaki yango po a récolter information pas récolter niveau ya cerveau ya baindo parce que komona telelo moindo azena ino eloko esalelo oya kosalela ye te soko na mbula nini yango mosala biso to yei nango neleko ye ya kobunda kozongisa bato conscience na mituna bango koyebisa bango mondela ko kiaza la maître na yote po tango fumuki mbango atelemaka na 1921 zalaki biso na mindele tango na bango ekoki bakenda basambela nzambe na bango batanga mai ya bango batika biso to sambela nzambe na biso to sala pe oyo elingi biso to sala pe oyo elingi biso en tout cas de teke na micro pendant temps o meki ko loba ko expliquer bay bazo na biso bon continuer bon ko s'abonner massivement na ba chaîne na biso partenaire auto zarango bo na biso na ba chaîne na biso car na bozo tala ba komi s'abonner na se s'abonner vraiment wana pe tina ba tumususu partager vidéo parce que oza émission moko éducative émission moko pédagogique au bolandi bozo bon matéya buta le basuko lobi to tika biso sambela nzambe na biso yango banzambe bazalaka combien tata mokino akomi mibale misato nzambe azalaka moko o bayindo bakosambela o mindele bakosambela nzambe azalaka combien expliquer to yeba non ngai pe nazalaki kokanisa ndenge wana ke nzambe moko nde akosalaka bato yonso me nazali kokamwa nzambe yango nano soko na exode atinda bana israele badepouye baégyptien esika namonaki ke injustice moko yali soko kangami ndako na moto moko azalaka na bomengo bobima maboko pamba te ye nzambe anga asalaki likolo na azalaki mpe capable soko israele ezalaki na badiama te akokaki kaka kobimisa bana israele maboko pamba asaleli bango badiama mpo ye moto asalaka badiama matindi bango bayiba biloko ya bato bakenda na yango nzambe yango namoni ntango azali kobengana kaye alobi esika ozali kotinda ngai soko bato wana bazwi nga bakoboma ngai ayebisi bango oya koboma ayebisi kayen oya koboma yo kuna nga na kovangeli wana yo 7 fois mais curieusement tango abimaki na nzete balobaka soko buisson ardente tango abimelaki Moïse tango akendeki kolesa bampate na mboka ya soko pa ya beau-père na ye Jetro na Madian alobi nayoki kolela ya bana na nga na mabele ya bapaya wana nzambe yango nayoki kolela ya bana na nga na mabele ya bapaya te biso nde bapaya yango biso pe foto luka nzambe na biso po ye moko deja alakisi yango na mokanda wana biso bapaya yango Moïse aboma égyptien baloba na bango eloko te nzambe bango akondana te kuta pamboli bango lisusu ye wana eleve lisusu Moïse yango akoma libérateur soko nani apesi ba 10 commandements on a 10 commandements ko bomeze mabe ma rappeler Moïse était mais yo bomaka pe égyptien bato tozo comprendre expliquer biso nzamba za moko te do bayino bazana nzambe na bango ba mindebe bazana nzambe na bango to pe tozo comprendre to na bato bakosambela nzambe na bango soko ba arabe basambela ka Yahweh te ba asiatique bakosambela ka alate to Yahweh te biso pe to kosambela Yahweh te izwara te alate biso tokosambela nzambe mpungu na biso fumu wamba na biso oyo ya biso baindo tata ndenge kaka loposo ya bato ekesena ndenge ba principe ndenge kozala ya bato ekesena mondela yebi matembele te po eza ya yete bakombo ya bato ekesana nani abandaki kopesa bato bakombo liboso na mokili te biso tosalemi na oyo ya biso tobandi na koko na biso ya moindo azali koengendre biso tozali kokitana baindo tozalaka pe na bakombo na biso tango yoki identité wana moindo koloba Yusuf ete colonisation ya barabe koloba nanga Eruke ete colonisation européenne bato na bato bazali na identité na bango bakoko na biso yango na discours ya roi Léopold II balobi bokei te mpo na kolakisa baindo bonzambe po bayebi ete koyiba kozwa mwasi ya moto eze mabe pe bakoyaka deja na nzambi mpungu mawe ja fidulu mukulu mbombi anda Kongo bayebaki kobelela banzambe na bango uto bakozwa kala bayebe kobelela banzambe na bango sikoyo biso to yena sima bakoko bazali bana kala bakoko batonda bongo na inspiration bakoko batonda bongo na mayele na sagesse babungi na bango nzela bongo biso bayo to yena sima vraiment boni pona biso pour ceux qui bakoko babunga nzela c'est qui ba moneke intérêt malamu na nzela wana te bana Israël pe tango banyokwa maki babunga ka nzela te
mais bayaki kobotisela bango moto moko oyo aye kososolisa bango. Biso pe Fumuki Mbangu ayaki te. Tango Fumuki Mbangu atelemi ayaki po aloba na bayindo ete bayindo bobunga nzila. Tango bango balingi balakisa na Bible na bango ke Yesu na bango asekwisaka bibembe mibale, Fumuki Mbangu asekwisi yango ba centaine. Tango bango balingi balakisa bato ke Yesu na bango abongolaka mai na vino, Fumuki Mbangu asala makamu isi atelemisa na moi balongwe ko banda soko matadi na midi bakomi wana Kinshasa na midi. Tango bango kutu mobiki sina bango akufi na pasi ya 7 tétanos babeti na 10h na 15h akufi, Fumuki Mbangu viva 30 na 7 babeta na kati ya moto. Mais Fumuki Mbangu ate inini bayindo soko toze ko nyokwama po bakumbela biso bonzambe tata ba importer sardine, ba importer soko mpiodi, mais ba ko importer nzambe te. Mondela komi awa na Afrique centrale soko na 1491. Na 1491 wana ndenge bayaki na Biblia na basanduku na bonde nzambe akoma te. Ko yamba par contre christianisme et salibiso esclave et pas ya européen, ko yamba islam et salibiso esclave et pas ya arabe. Bango yonso bateki biso. Bazwi biso bambwana bango ndenge lelo ndeko bongania akozwa imbwana ye apesi kombo Milu. Ba arabe pe bazwi ba imbwana bango bayindo bapesi kombo Yusuf, Abdou Majid, bambwa ya ba arabe. Bango nde baponi ko pesa bakombo. Ba oyo kuna ba européen tango ba yei ba joi ba imbwa na bango ba pesi ba kombo. Soko Samuel, Pierre ba memi bino na bozo ba motaze koloba Pierre na lingale ya Petelo. Po okisoni soka lobi kombo yango ya Pierre ezeli banga ekozanga signification moto bo nzamba sala ba pesi kombo ali banga. Ba lobi yango Petelo. Bongo bonganya na français komakani. Po Pierre na lingale ko Petelo. Te ba devie sorvo ya bato ba kotisi bato na makambo mazangi ntina bakumbaki bonzambe te po bazalaki pe na bonzambe te. Soko réellement bazalaki na bonzambe ndeko bonganya na profiter na micro na bino na loba bayindo tozala mayele. Est-ce que bayindo basalaka statistique basalaka contre-expertise bato wana yo soi-disant bayaki kolakisa biso nzambe tala ndenge basali koboma bayindo ba rébellion yoso ya Afrika commandité par bato bayaka na Biblia. Ba vaccin répéto ezali ko boma bana na biso. Lelo ba yé na formule moko ya mabe, mwana soko abotami 6 mois mela maite. Pana bango bana wana mela maite. E ba yindo bako tuna te, biso yonso génération oyo. Teto botama bilia ya liboso mai. Ba memi argument moko ezali ko talisa ke moyindo zaka na cerveau te. Balobi na libela mama mai ali bilie ezali yonso ezali. Mais tango yo liaka madesu supu ya madesu ezepe maite. Mais pona nini soko leilei madesu olandisi mai oleilei madesu mais basala constat tango mwana mokaze ko mela atokaka po libele ezalaka moto eshofaka motema esengaka mai pona refroidissement e bayebi mai wana eze conducteur ya oxygène na nzoto ya moto tekendaka kufungola cerveau. Soko bo pimi bana mai lelo 6 mois lobby Afrika lobby ezangi bato ya mayele. Donc tozala mayele yango na lingina la kisabino mondela kokai kokumbela biso bonzambe te. Ye mota ye na diviser premier régner. Ye mota ye na mandoki. Soka sali ba poison kuna atina vaccin yeko meka na Afrika. Asali mandoki kuna yeko tekela biso to bomana. Ye mota ye na ba viol. Te tozala mayele po bonzambe ba bota makana ngo kasi bakumbela yango bato te. Bonzambe babota mango kasi bakumbela ngo bato te. En tout cas na sengi sou merci à mingi na ndeko ne kwa koza na sima bongo la caméra na ba image ya kitoko pesa kitoko ozo sunga na biso na si o tsaso sin me kasi pesa biso ngonga parce que kota ndeko ndombele to lingara bientôt épuisé moi ba axe nyonso tout ata to so to ko matana tina suka te mais to loba moi ebele parce que zoeza na pasi le roi to huile to beti liba kwa bongo to profiter ko solo na yi to meka pe okota mwandambu na makambo politique pour to uti na religion ata to aussi ça nyonso tout te to ko temper un peu na kata ma politique. Est-ce que oyebi ke ba oti ko kanga ndeko Mike Mukebay Les informations et actualités to yebi et puis bon bakangiye parce que ya message ko lobaka ninga oleka na betando kie to binene bolobaka kaka na maloba na lobaka ba ye bakangiye siko to yebi te est-ce que liberté d'expression na kati mboka oyo eza to eza lisusu te parce que ndeko lobi makambo oyo ezo salema bakangiye wana une part deuxième part tozoki susu
ndenge tozoyoka 15 millions eza détourné et bazo juger que 15 millions wana moto a détourné ngo eza bongo chef ya cabinet ya mokonzi monsieur Vitel Kamerhe auto pe ça va respect on a peu besoin informer nango mais naze congolais naze na mboka wana landaka pe information voilà siko na lombango po ngonga ba otsa biso est-ce que ba analyse ni ko sala na mayami bali de axe wana liberté d'expression comme si elimwe topezate et puis na makama 15 millions na makama mi bali analyse ni ko sala pour to yamba ko ta ke analyste yebisa biso ozo sa analyse ni entre deux axes wana matondo ndeko nanga bungania liberté d'expression et libertinage d'expression te bato basakenaki mingi na tango ya président Kabila tango tozalaki koloba balobi wana bakabiliste tokolikia mokonzi bafinga kaita méritaka respect ndeko Mike Mukebai na niveau azali balingaka babenga bango ba honorable face à l'effort comportement na ye et ça la honneur pas à la honorable sinon ta kozala déshonorable pona landaka pe ba propos na ye même pas soko to tie d'opité un père de famille akoki réfléchir terre à terre tout de fois na ba propos atenaka babandaki on pas président Kabila Félix azalaki opposant bon pour ni leo ba soutenir ye kaka te à 100%. Pona nini à chaque fois na mboka oyo faut zalaka soko moto moko bato moko basangani pona bolamu ya mboka mususu faut ba se suturer pour ba combattre bato wana ça doit cesser soko bakangiye pour revendiquer ki droit moko oyo c'est normal wana ze mabe mbeba mais soko na ba dérapage na yemi balemi sato ngana landaka vraiment justice ça musana ngo po mokonzi ameritaka respect tokolika na mbula ya ndeko Mike Mukebai soko mwana moko na lopangu ya zali voisin na ye azeko manquer yo respect soit akofunde pe na la police po ba corriger mwana wana soit pe ye moko ko corriger sévèrement mwana wana po moto alingaka botosi pour na problème il y a 15 millions toko kamwa soko réellement bon le quoi balobi makambo ngezena ino na justice toko se prononcer te to yoka ndenge bakoloba po toko ki ko condamner moto par deux fautes mais bandeko basé ko sala na président Félix Tshisekedi bazala mayele po bangonde bangangaki gouvernement ya bakabili ba médiocre bakeba na 8 mois 15 millions kozala 10 fois plus médiocre que moto yo obengaki médiocre matondo mingi toki mamangu pe po ngonga toko tra maitali social lelo président Félix a aidé biso classe comme ya ofeli bana ba mo tanga classe comme première primaire tina 8e classe comme ya ofeli est-ce que eza avancement oyo toko mosala vers na habité sur bego modernité to développement mais kasi eketi dans les années soki kotanga ya mbongo tonofuta bambongo ezaki mwa pasi bato bako kotanga ba classe na ba pasi yango formation ya kitoko te formation moko redoutable bongo so ekomi ofeli est-ce que bato bako tanga malamu toza na vidéo moko boye balakisaki biso bana ya je crois ya Gombe ya ville bazobima na classe o basali 3 jours bazotanga te parce que ba professeur bazoya te ba professeur bazoboya kotangisa ponini Minerval komi ya ofeli classe komi ya ofeli to yebite yo biso to ya motaki analyste bazongisa na bango kaka Minerval ba lofuta ba mbongo to ezala kaka ofeli po makama boye bana ba ke classe bazotanga te et puis tozoka mikolo ko ya on dirait grève ko salima analyse ne ko zala nini tokolo bango na babite ni mibale yambote longo ya lelo ngana regretaka déjà tango bato bazali ko futela ngo misolo po ba futaka misolo po batanga bozoba de préférence okute zala nango fele po ata bapesi bango bozoba ba regretter na bango te sika bali bozo mayele bengo bozoba ndeko bongania nazaka na respect mingi na bato bapesaka biso litoyi na bango soko to réellement to tangaka mayele ndelesi to sala ata bouton ata tonga bato basilisi na ista bazwi ba reparateur bayi bosala ata tonga te
bato basilisi na beaux-arts soko mauvais art bakoki basala moto asimbi likwangola moto asimbi Congo mais bayibi kosala Congo te po kuna bayekolaka kosala bikeko po sala biso ezali bikeko te wana neteni mosusu loko ezali nango makambo mazangi ntina ata batia yango fele kuna ezalaka kaka makambo ezangi nango ntina kutu ndenge bato bazali kofutela yango mbongo nde ezalaki motema pasi boni moto afuti bamillion na ye na etelo po azwa mayele etakenda kozwa bozoba donc ndenge batia yango fele tokoloba bravo po tokoregrete mingi te bon bazali kotangisa bato bozoba ye eza nango gratuit normal mais neteni moko soko tolobeli enseignement yango risque ezala ne soko blanche balobaka ngo ane blanche point balobaka pembe ezali soko couleur ya bonzambe bongo ane soko ezali mabe ezali blanche point ezali pasi bayindo balamusa moke makanisi na bango na bandeko na bino kaka bajournaliste tolobaki badirigant ya mboka bakoki kosala te po baprouve peuple basala te po ya visibilité te mais basala po mokonzi okomaki mokonzi po ya peuple ezoi devoir na yo soko bakosala kaka misala po ya visibilité trompe l'œil bakosa miso ya peuple congolais ekozala regrettable est-ce que po badéclarer année ye année batu ya gratuité ya enseignement bazwaki ntango ya koprépare yango basalaki baréunion boni durant période ya vacances basololi nini na baenseignant wana école na école basé na basalaire na mongo est-ce que bastabiliser basalaire ya baenseignant curieusement na catholique otolobaka ye moto kuta kokai kotia enseignement gratuit po ye bana wana batata na bango basungaka ye na église ye moto akomi ko combattre lisusu gratuité yango finalement na yebite catholique alukaka pe nini na mboka oyo mais pasi po bakontina biso bazali kosala biloko oyo eko ngala na miso ya bato bamonake bazali kosala epusaki malamu bajwa tango ezali na constitution enseignement fo ezala gratuit mais sengelaki bazwa tango baprépare yango basala baclose po soko balance yango ezala effectif ete ezala ntenga bana bazali kokenda classe nalandaki na information tata moko alobi 4e jour yango mwana nanga koma na ino eloko te bakaeze epeto sika po baprofesseur bazali koya mais bazali kotangisa te sika sentiment nango ezali nini po kaka bato bayokake na RDC bati te wana ezali mokili ya mondele mokili ya apparence te fo tozala na mokili exactitude tokosala boye po esengi boye mokonzi fo asololaka na peuple ne bazali binemi te bazali banguna te tokanaki mbula oyo totia enseignement gratuit mais ça n'a pas tenu pour des raisons X to Y mbala ya sima tokobongisa tozila toluka mbongo po mbula wana tosala likambo oyo basalelaka ndenge wana na mboka pression ya libanda te pression ya bato te mais pasi po bamona ke biso toyei tobakisi eloko te kobakisama eze normal touti na président Kabila suki esika suki président Félix Tshisekedi vouloir ou pas foi bakisa quelque chose eloko ya malamu yango na président Kabila kimi te po soka kimi badétruisaka mais loko ya kimi te bakosolola loko basololaka donc eze sûr et certain président Félix akobakisa mais kokesala mate pour impressionner non alakisa ke ngai nalobaki te okoki po loba simbi te mais pasi po bato bazali kosala makambo po ya koprouve mokili ntango mosusu osala makambo po prouve mokili ntango mosusu lobana suka oyo tokangi tozokobanga na mituna président Félix Tshisekedi asali bongo voyage na ye mobemboni na mboka ya Belgique esika mpe bato baye ebele diaspora etondaki pene na makasi bayambi ye na lokumu nyonso etaki président mais kasi yambo te akende bandeko mosusu ya diaspora bakombatant mosusu toyebi te soki bakombatant bakomi divisé en 2 parties wana toyebi te baboyaki koyamba ye ndakisa ya ndeko Bokechu na groupe ne bazalaka nango balobaki amekotia makolo te kuna parce soki te tokoyambe te tokobengana ye tokobame mabanga mais kasi chose étonnante akomi malamu bayambi ye malamu donc toyeba réaction oyo diaspora ne bayambeli Félix est-ce que ils ont promettre un jour
mboka na biso ekokende liboso kone baki kosola makambo parce que bino bolinga makambo ya bindele te. Est-ce que lisola kosola kuna kozongisa partenariat entre Belgique na Congo ezana avenir à malamu te to benegeni matondo ndeko nanga bongania bokecho ala ka anti valeur bokecho ala ka valeur te, c'est-à-dire fazala na moi manque ya kibomoto balimbisa soko ko choquer azenani ya kokia loba na président de la République ani ata Belgique te soko na bato baziata na ba groupe électrogène na mboka oyo ezi sauf bokecho yoki le pont na nino na barombo ndenge toyoki boze bapanzi sango bokende pai na ye soko na mbandaka bokenda kotala soko na bato baziata na bilanga na mboka oyo oyo koki pesa bakongole ata matembela ata bitekuteku eze sauf bokecho nayebi te azenani aloba président de la République démocratique ya Congo anyata Belgique te il est qui ce monsieur bon quoi na comprendre ka bokecho aze anti valeur adui kaka moi en considération na mboka ya ben inconscient pour montrer quoi bokecho ko ki même pas ko tikela yata moi na pesa conseil pour aze na conseil te na sorvona ye tala na ino ba propos atenaka il injurie tout le monde lobi eleki azalaki pro Félix baswaneli wapi akomi mopanzi ya Félix pourquoi te babiloko mosusu bino pe bapanzi sango nde bopesaka bato wana mwa valeur po montro kwa bokechu message na ye ezeko cadre te soki ezali na bachaîne oyo bazali na déontologie journalistique bakoki batikala koyamba ye te garçon ngo abetaka mwa miziki moko ya mwa bien nzembo na ye moko alobaka denonsaka mwa bamakambo bon nayebi te lokwa nzembo ezaka moto akomeli yo po lelo na kodute fort ko nzembo wana eutaka na sorvo na ye mais po ya makambo lobi président kei kozongisa partenariat na Belgique tant mosusu ezali diplomatie président Félix Tshisekedi akoli na mikili ya poto ayebi mondele koleka bato mingi akozala sans ignorer que tokotikala kozala ba partenaire na Belgique te esclave na maître bali akamesa moko te Belgique nda kataka biso maboko Belgique nde akataka biso bakingo Belgique nda colonisa biso ye moto aboma biso 10 millions de morts na époque wana oyo bandai kosala 50% ya nation ya peuple congolais. Je ne pense pas pena yebi na zeko compter lokola directeur ya cabinet na ye tolobaka ze moto mayele akutani na président sortant bazali ko solola akosala erreur wana te po Belgique akotika la kozwa République démocratique ya Congo lokola partenaire te po azala ki esclave akoconsidérer kozwa biso ba esclave, raison pour laquelle contrat yonso to signaka na ba chinois abandaki koboya yango na qualité ni autant toze ba partenaire c'est l'explique que toze égal lelo atana kotala vraiment boy Belgique akozala égal na ntango déjà bandi ye motako ya kopesa biso soko appui militaire ye motako ya kopesa biso soko nini bongo a revanche te terrain wana c'est vrai ba continue biso basé na ba conseil ya mayele bato baleki biso na ba 4 5 6 diplômes tolina biso ba oyo et plus grave quoi toze ko lobango na lingala ezalaka lokwa soyi ya ligoro de pa ya aigle azeku tunatina mona ngote. Mais président Félix Tshisekedi a kokia sala ba erreur ko sala na vie. Makeba na Belgique. Akeba na Belgique po ba impérialiste yonso ba batemi na sima ya Belgique po ba komaki ko perdre mboka oyo. Nouveau code minier oyo président Kabila asalaki na sukawa oyo kwensa bango yango ezalaka susi na bango bazali komona président Kabila kufa lelo lobi mosika. Akeba azala mayele atale sika zeko tia lokolo. Le loi quoi jure tel lokola monsieur Félix Tshisekedi mazé quoi jure lokola président de la République démocratique ya Congo, président Mokambi y a plus de 85 millions de Congolais. Donc et loko yonso kolinga s'engager nango
fa zonga atala sima zonga moto akanisa tango tozalaka na Belgique bato baliaka bato bamelaka bato bavivaka elelo soko tozonga na bango kongola kolia kongola komela soko ko mituna oyo akokenda basololi soko ajongi kongole. Voilà komi caméléon. Merci na bino baso bozaki liboso ya ba téléphone de bino portable, liboso ba télévision na bino, liboso ba ordinateur na biso, ya bino plutôt bolinga bota la biso, pesa biso ngonga atako to betaki porte te, mais bokoteki biso na bandako na bino po boyoka biso, bozaki belé vraiment pour bolanda biso. Bon continuer ko pesa confiance, bon s'abonner massivement. Nde toloba, ne bozo tala na se ba komi s'abonner. Au cliquer à wana, au s'abonner, puis ngonga mo rebimana, au cliquer na ngonga pose ba notification. Tant on est au tara ba vidéo esika, po bola na rabo bate ya kitoko o ezo bima bongo na baindo. Muta nombele to komi na suka nini o ngako loba to tunyo to po ba WhatsApp so si ngona ngonga. Matondo bato na bino bazalaka kaka bendenge wana. Soko yaki mama moko aize ko yawa ze ko komisa bato ba mibali lokwa ba robo wana be mission wana etwaka mokolo mobimba. Soke ze makambo ya ntina surtout bino bato ya internet bolingaka mingi be mission ya zangula wana o bino bolingaka makambo ya ntina lokwa ezaka na ba vie mingi te nde bokimaka biso bato de préférence bokenda ko sala ba mission soko na ba hotel lelo basi bakomi kolakisa sur tozena devoir na mboka oyo matondo lokwa ezenda ko na musala bakenda kokuta mobeko kasi bamemaka mobeko te tokoyebisa bandeko ba congolais loka lobi esika touti président Kabila motazaki ko boma mboka lobi esika touti mama wa sali kwanga tie kuse monene na kwanga so batuni ye kasi président Kabila roulage waze ko yiba bato mbongo ato telemi na parking ya kangio balobi président Kabila policier o yaze ko yiba to zena mukanda compliqué yo po yiba yo téléphone balobaki président Kabila ba mama yo baze ko tia kisa sengla sena mafuta ya mbila ba yebite sali mélange chimique nini bazaki ko kosa président Kabila mais lelo président Félix déjà 8 mois te bazé ko zila nini po ba comportement wana changer ba roulage batiki moyibi ba policier batiki moyibi ba commerçant to ba ko twaka nguba epolo basangisi na nguba ya malamu ba bosani ke pesa ka cancer batiki te na esika wana to comprendre comportement wana ezena noyau ya bato ezena fondation nzoka nde bakotongaka eloko ya malamu te na mobanda ya mabe. On ne construit rien de bon dans une fondation mal assurée. Président Félix Tshisekedi a comprendre ce côté. Mobutu alelaki j'ai été trahi par mes propres collaborateurs. Président Kabila alelaki na même pas na 12 personnes à kosala na bango. Yé na tourna yake bazala mayele. Akolela ndenge nini? Faut verrouiller. Soko basango ya ba 15 millions bandiko bima. Na 8 mois ya bokonzi. Tokeba abanda ko verrouiller pendant 5 ans et que ça l'attend mon sous 100 millions. Numéro de téléphone Nabande ko balingi ba Dwabiso plus 243 89 86 222 07 plus 243 89 86 222 07. Matondo mingi ndeko ndombele bozaki wana vraiment pona koyena mituna biso pe merci na invitation ne boyambi biso parce que mbala to benga kabino boyaka toujours na ko répondre à invitation na biso to sengi bino matondo mingi to pesi merci na matondo to pesi bon matondo si ezonga bon epa ya mbutangala azali bon na réalisation pe na montage merci na nekwaku azali bon na sima ya caméra bongo tukute mo pona mbala sima.